pour ba koma na ba choix politique à quoi imposer tobi non politique à quoi imposer tobi non a oboma biso te le roi pasteur obeti c'est politique a oboma biso nyonso pena oui confession ta a oboma te soki biso oui tout la même langage tout tia mutu mo intègre ba oboma biso nyonso ba oboma begize ba ye pena ba oboma begize nyonso ba bana ndeni donc problème ndezaga ebiloko wana ya vere wana soki ese kwena se mutu aolala su te papa totiki lo réfléchir lobi na ntongo répondre biso oh alors ça va j'ai beaucoup réfléchi oh angaye okombande susi nanga kaka yango wana tokoma mwa motema libanga tozosonga wana pasteur maboko oboyi na yo mpe yo bamekizo kakoya na oboya yo na obanda na exemple wana papa tiseki ndayebisa biso zwa me kondima te papa tiseki ndayebisa biso mboka ya Congo ole me oboyi en tout cas merci beaucoup pasteur to évoluer moi mukie le quoi to beli mais intégrité bino so boyoka to bimisi muto muta olongola bino na bole pe mbongo so ba pied bo pe po mbongo nezaka ya biso ya Congo e yo tourner yaro ye pe ale yo pe ozu yo eza offrande mais siko offrande ya mabe ezali ole osaleli yo bango balingi ça c'est mauvais wana so komi mabe makasi yango zo mona Congo souffrir bato bakufi na nzela bato batamboli siko tokozwa musantu wapi anwari tango akokoma na seni ye nani pesa biso bakanzango akodiriger ana sentiment ya mutu te o congolais nyonso ana sentiment ya mwa mutu na mana kosi même ba journaliste au sentir o mwa tendance fali mwa tendance boy même biso l'église o mwa tendance mo bo sepela na mutu mususu otangi fali na facilité donc oyokaka na ope bango ba fali mais kana arsi de noet esenga na boya fali fali ayemi nga mabanga ebele na yoki yango bien esenga na mona mabe maman olangi kutu bayembelaka ye aboya te bonga na boya bayembela ye je crois papa bayembela biso nzembo moko biso citoyen na kati nakizamina moto aboya te esi yo moni babengi fali longola libanga wana papa longola libanga nanga te mama mpe ayoki bien bareconnaître ye andeko no motetela aza mpe mwana aza kolanda bapriere ayembeli mama na ye estce lisumu eza mama ata yo nde olingaka penza nde nazali arche de Noé mama ngali gorodo nyau bamba couple olangi pe alors bango c'est un peu différent parce que bango papa yembaki na ndenge nano ya culture ekolo moi moki ba tribalisme moi moké na yembaki yango te ya ndenge sala ba dédicace plusieurs fois par rapport ya yo te mama sepela ki na été mazali na chote papa yembaza ndeko na ye papa yembaza quand même ndeko na ye oboya siko yo libange sala ro bien mais nous sommes seuls nzambe kalibanga mabe muta reconnaître les problèmes Denis Lesi pasteur à solo et c'est mabe bango mopa wa boakao maman mais ça nga bien bon siko ba pasteur ba hypocrite maman pasteur ni lelo so ko faire PCD ma oboya mbongo ya kuta gouvernement to zo bongo siko ya kofi kofi kuta zo yema na mutoki na ye apesa pasteur mo di miso aboya pasteur mukuna lobaka nini pamuzo mabi fali tuza kubunda mari de nuit bimana miso bato yuza kuzongisa muto onze mo fale mabi mama zongela ngata mari de nuit bo yayo ka onde yayo ka onde te tolo ba vérité trésor mukuna zara mutafali kasi yango na solo bo ye papa yo ka inde pama toko sanate boyoka na bino misi non ngai na loba na chaîne na ngeza chrétienne te chaîne to yebi pe bando Alexandre so na ba film na ba film e bo ta ozo leka na ba film so ba lobi na yebi ko yemba ngote me na yoka kango ngana okosa pourquoi ese na kokosa passer muso mona zo leka na quartier na bar ba tsenze momo ya maya to ya kala atele minute azo asola na tele lokuta azo yoka nzembo ba parti yo ya lingaka atele mi boye pembeni ya bar passer azo kanisa eri wana ya kala wana azo yoka nzembo maya ti esili passer akei mais oli ya komona passer ya boye papa tele makaka somba disque somba de landa parce que hypocrisie nzama linga ngote maman c'est la vérité na tuninga exemple ka wana na pesi avec mukuna aboyi mari de nuit oyo fali ayembaki c'est ka yoka kit ozomona te kala tango na zolo babilo kana bango baza oboya mais ye moka moni mwana na ya za camarade ya fali siko osani alingi pe fali ape mwana na ye akomi intéressé pe momo banzemba fali ozomona donc mama bayo kaka
yo confirmer biso ke bayoka ba passer ah bonga na oloba ko mama ya na yoka onde ba passer na baza ba sa tuté ba wuta ina mokili avant ba komanani ba ma eza banze mo fa to bongo la mitema ezali déjà toyeba ngote si toyebi yango sala bino pe moi bien tango yoka ngai na yoka ka mama nga na yoka parce que les gars chaîne nanga moi na éviter ngote fo na yoka ngo nga mona ndima bango na kena conseil te mais bango ba yaka na arche koyemba dimanche oyo fali aye minze mwanzambe fali na mesani sa bango les exercices spirituels nako condamner bango te za musala ba osala ba pesa ba dim na bango yaneti mutate ka bibembe soka za église na apesa dim passer na obwe mais yé prière nezani nzambe bato bakufa marché mikolo ezate marché ezate il faut pas ateke bembe ateka cercle faut muta kufa te bosiko passer wana zolia dim ya papa wana aboya yango eza musala il faut pas comprendre que ba musicien profane na ba osa musala nde technicien pe azobongisa courant nde pe ye pe azoyemba akepe église osomona siko bato ba komisi bango ba diable non na hypocrisie pe mais c'est ça l'hypocrisie l'évangile yango tuzote ya après yo moko ke boîte de nuit côté lunettes et surtout yango pe kamba boîte de nuit yango de tolingi to sukisa nango parce que mission komi ko chiter ba biloko basi oyo c'est pas possible nga na kota isika moko na kendaki osala émission ba ebisinga te mama esika wana ko sala émission te na kotanga loge bar ngo te pona respect na boyi problème na tuni po ani babite place wana ezalaka pona ba pasteur je me suis dit tina basali ya nzambe basaleli bino esika o eza réservé moi molili moko boso boye ba parquer na nenga sima bokoti esali volka batiango na kata pasteur azo expliquer penza bien donc eza bisika ba bakenda kanga na kendaki juste émission bongo yebi ndenge nini que papa yoka pasteur mo aye bana nga ono papa to beta matuto za sucré to beta touré ba uta ipoto to komi boy amo que tam sous place à sucré to koma bona ba lumière ezongenga na kati mama na bima na koti boy ba tutu ba bimisi ba tutu bare tikali boîte wale tikali ka ba pasteur nga papa boya ka ba papa nini c'est sika nkeni yes ba chanja ba vexer non ngana ki ozo comprendre ngai na kosa te na moni penda vide na kati ba bimisi bato bato abandoki to yebisa ki bino ti eroyo bato ba oya basi ba loya champagne bimi wana na mtete ngai na nes nanga ya mwasi oh nini na kati wana dia bato wana ba changer milanga volcana ba komisa ngona ba mai siko ba tia ngona kati siko muta okota amona nga mai nzoka nde mutu ezokufa omona passer azobina na ndenge no kofi akosa na ba danseuse bazo kitatiao non te parce que passer on s'est défoulé to popo ba boîte de nuit wana ezesika oyo batokindaka moi ko s'est défoulé mukie siko bino ba serviteur de Dieu sika wana ezara pona moi réflexion to ezalaka esika moko na ebite na réfléchir en tant qu'animé yali ke ero wana bazali na mbongo te siko barata biloko mo boye biloko mo eratamaki to bongola mitema trop jeune pauvreté ezali pe makasi siko moi ba dollar ko mona na moi 20 000 moi 30 000 alors à récupérer puberté au irataki wana et là on a constaté nde ngwana pour nana explication musute ça dit moi vieux ya rataki yango moni ba divorce c'est mis trop avec l'église parce que wana to pona e basi selon mesure à poche siko comme mona longengo comme mona mwana oyo biloko oyo comme mona oyo mikolo par rapport na kala il faut moi sika comme ndoki mama na sorcellerie makasi mama na sili moi ça bato ane lokote ezalika ulula inga na era pasi sokola ndenga ina bonga oli okosenga likamandoki pasteur totika yo tout bien pour yo la qui sa identité nos alaka nona batu tout bien yo muta koloba ke o moi hypocrisie to ebite ba yebike de laisser amener moi vino ata muta ya kutinga ngaka na melaka 20 muto kade o ba pesanga conseil na docteur ils sont bien fait non te ba tienga poison et bongisaka cœur na foi c'est fini à part wana et puis la loba lango nde na loba boy ata muta moninga place mona ke so mama vino nanga ba yebi ke
nakoti na bango kuna pas docteur wana bakende omona na place oyo batiaka natangi na kombo ya docteur alobi il faut motema no se rajeunir et puis banani wana namoni yango mpe c'est vrai bato babi na okola sute donc à partir moi même mingi te moi vers moko mibale nakokosa te mais pourquoi mais whisky aussi te whisky na obela mutu whisky ça va kwiti maman whisky te whisky ya masanga mabe mutu ekobalo mais ozomona pasteur azondo te ya avant que de côté à 6 bouteilles mibale ya whisky yebisanga baso oyo ya osala na kati église wana est-ce que eza baso ya cet esprit ou bien ezali befe ya motu po komo ya passe chute namona passe mo azobeta chute na kati église nga atali na bi oyo eza masanga parce et normal te mama mutu azoteya ozosanti ke oyo eza mutu te obike non tika et puis baza na bapapa ebele bolanda nga baza na ba immeuble baza na ba place ba bongisa mpona ba passer bino nzama oboma bino et normal te bomba ba place na ba boîte na ba nini bo tika bo favoriser basala na nzamba kufa nzambe a aussi mabino bino mo basala nzamba obolingi na bino bongo ya sali esika na ye bino basala nzamba boliko vana na bandako na bino te boliko vana na église na bo ba tata na biso bozonga epa na bino bokende kote ya biso awa bien te bien te na biso après on cirrhose de foie poison te whisky eleki poison de whisky et police poumon volcan eloka combien ba melango na au moins 80 degrés na poto et pas ya ba russe awa passer aussi sa volcan mibale mais okokufa biza ya fo eza moi léger eza pété talufu kasi omona ba liwa te ya ba poumon liwa eza na Congo ya ba passer ba poumon so ake boîte te amelango na ndako ozomona mais siko résultat mo ya te to comme basula to comme banduma to wela basi na ba musicien to comme banduma or biso photos kokwe ya normal mutasali mbeba kwi o senti que o erreur mutakoyaki mais oyo ke ozo maintenir ba etanas wana ba biloko nyonso ekomi ya ba prière ya zamba wana nyonso mais comme balie kindume comme makasi tout le monde non église kufi il faut totalement surtout prendre en charge te yango moni balingenga te na ebi boko boma na bino ngai boko mo pianga ba professeur liwa moko apesika professeur liwa na yogi ba professeur liwa o nazo kufa na yogi biloko bozo lobelanga likambo te mais mabe soki nga na lobby vérité te soki ya solo na kata mitema na bino boyebi makambo na solo ba eza lokuta te eza na pasteur moko na tangi comme n'était place azala asali 2 semaines na mona ba mona na po ayibi ke papa na voyage parce que abimaka 18h azongaka 9h jour wana papa akotaki avant bar wana ekangamaki bar yango ekangami masanga esili bawisi nyonso ezali wana esili akoti ndako 6h bakutana na mwana papa tu n'es pas parti en voyage mwana ayebisi ye abi non j'étais là tu es ici abi oui mais pourquoi on se voit pas beka bon ngazo tuna mutu ke de boîte boye chaque jour azoka mbongo na pour soki eza mbongo France na badim na éviter ngana renisa ba foule ya ba stade ba nini na mona te mbongo ebimia koleka na dépasser au salaire na mona te stade to dépasser $200,000 aux États musu $80,000 mais oyo ya bango chaque jour boîte pasteur Denis laissé ba magie côté l'église ba kisi ba foule ba kisi nga ba finga nga chaque jour comme na ba tout set ba on ba yebi que Denis laissé la kisi te po ba zo finga nga ba oyeba ndeni po mutu yemo mutayeba ndenge otambisa vie mama kisi mona naka boko mona pe na succès yo zaki na ona ndelelo kiti to yeba ndeni so ezaki kisi na expliquer na début kasi na ndenge expliquer biso toyoki mais na ndenge mutu akosala ba analyse na ye to yebike biloko wana ezalaka mingi bongo bato bazalaki na ba succès mutato ngayo keloko wana makuto nango te gloire à Dieu so ezabo voilà souci nanga eyali ke yo okena na combat spirituel te omona comment de passer baya ba repentance te c'est pour te dire que Satan côté libiso pendant na ndenga jete atindeli biso basi reconnaître minga côté libiso ba serviteur atindeli biso basi atindeli biso ba mbongo atindeli biso ba tatation au lieu de remonter likolo nango to surmonter to céder
c'est pas bon. C'est ça le problème. Yango to sambela ndena bandaku na biso to nini. Parce que païen po biso to za ba chrétien. Païen tango zolanda biso zoloba tata na yo ekwele lote. Lisumu tata na yo ekwele lote. Dieu jugera chacun selon ce que tu as fait. Yo ye église ozokura nanga. Nga koto na ke butu. Na yayo ni kamune nakati. On biso maboko wana eza suété. C'est ça le Samela pe nzambe église pe batiaka maboko pamba pamba te. Maboko ezali toute une doctrine. L'imposition de mettre c'est une doctrine. Oko tia mutu loboko te consciemment webi ke oza propriété. Nzambe pa ko sala so ba retour. Parce que au second maudire mutu nzambe pa oboya. Mais parole, il y a prophétique, parole, il y a bénédiction. Na papa ou yaza serviteur de Dieu na église na ebo etanga ko prophétiser liloba. Au moins na te que toza bénité parce que ma pasteur azotambola malamuté. Au moins te que toza bénité. Oza béni parce que parole ne outé pas na été, parole ne outé pas nzambe. Canal ndé ya mabe. Lokola canal wana ya mabe yo moko nde oza retour te ba opio dimte ba opeso lo moto yo oza blocage parce que moi na wana zo salmela nzambe na ya solo. Yo batami na se ya mabe. Nzambe ako protéger mwana. Suka pe obima. Un jour o mona pe bo moteme comme les libanga. Ozo mona po nzambe ako pambola ba oya ye. Ya zo sambela ya solo papa o sambela lokuta. Mais quand on peut ça conseil te bo ki m'existe bo sambela la yeti abongwana. Bon, il fait grâce à ce qu'il veut. Hein, mais il faut il fait grâce à qui il veut. Mais ngoluana Dieu ngolu eza grâce. Ngolu a grâce. Nzamba ko kanga misu na certaine époque. À une certaine nzamba ko kanga misu terre. Pour preuve. Bambia c'est seulement et bimi polele. Au moniteur ba basi ba comment réclamer pour to bengi ma mabala. Promesse oko kendeka nenga so la lobia ba katinga susu na ndenga mabe oko ova nana mutu il faut ka okosa na mbalo hein bilo epesa pasi yango na o promettre libala ta o libala na yete ba secret bimite alors na o loba sute po na lobia ba yo kata suzo de leta lobi su likambo boy ngana o loba sute po na o ta o loba wa ba pase to tike ko ba boy totika boy baboy o dele songo la biso no amusanto ba mo lukelanga ba mabe ya kala ato yelinga lisumu akala ngai naza bien na nzambe yelanga yo président on est appui nga nazo senga to bongwana bilo bolingite ndelo la loba émission ya okoko nabi nazo senga bino bongwana bolingite alobo se protéger na sens que lokolo lingite olinga ekobo po nazo loba oyo kate na poka yo anoke alors lokolo zokende olio loba ke batie au poison la président Félix ou la Kabila po bazalaka soka zui sida na ye akomi ono batie linga poison et c'est président Félix ayebio et c'est président Kabila ayebi esika yo kenda makamwana mais oyo ka batie li poison mikolo na komote ya mate attaque na TV po balo baki ko kufa la poison c'est pas bien yango na loba ibo se protéger lokolo zo yo kate protège toi même na batu ya PNMLS bazo pesa conseil na bimi ata muta PNMLS na bimi na ngai mutu apene meles nazo zebisa ba pasteur lokola bolingi te mobali nyonso faut ça ba rapport sexuel o ezali protéger yo pe mi protéger malade ezaka sida te po nazo loba ozoka te nde longo na lobaki soki te bokanga pe ba téléphone na basi wana boza ba garde corps 5 6 eko bango yo zokende wana ba lobi tika ozotika te ba bi tika tika te tu okei mais kanga téléphone ya batwana ok ko ça makambo na yo soki okokufa na yango okufi mais au moins on se protéger et là on a le ba yango na sens te que na otinda ba passer ba no sala non comment moi je peux envoyer un pasteur à le faire est-ce que bi ton mutu a confessé to atiki mabe to a dénoncer ne loko moko soki azongeli yango ezara frappe makasi même soki atubeli conséquence c'est sikala obimi na ndenge yo lobi déjà bo se défoulé au sopi motema na yo nzamba limbisi yo ba makambo na yo ebele oyo se reconnaître mais lelo oyo lisusu so to moni pasteur ezaki ya mabe biso nga nazongela lelo nini yo solo balanga boni boye ko mama olingo solo balanga likambo na lobi te ntubela tata ngoyeba do na lobi boye so okendaki ekobo otubeli nzamba limbisi mais so mwasi wana na microbe oziango nzamba kolongola microbe te nzambe pe kolongola sida te nzambe pe akolonga maladie wana te omelaka masanga trop pour moi baby nzambe akotika poumon na yo mais alimbisi yo
so pour moi pola mais à division OK ko bo ba filmer yo nzamba sa l'émission so ba l'axi image wana et que eza conséquence eza te que au moins ba tout ça la maudité a maudit deni po yo déjà même na malédiction yo mole muto memi na masolo siko ezaki ya molili siko ebimi polele siko yo modiri ya saini po ero ke na yo ebse ke oza malédiction te siko tango ebimi okome modiri te on maudit pas il faut neto changer. C'est ça mon message. Voilà, il faut tout changer. Tout comme il faut vraiment vraiment question. Exact, message moro malamu. Question moro ya suka poto clôturer mission pasteur. Comment la maladie ya corona ou maladie ya COVID-19 pour na yo eza punition ya nzambe to pour na yo eza maladie moko oyo ozomo pour toni to yeba non avi na yo ya maladie ya COVID-19 oyo elobeli yo. Ozomo na te yango moko bato riposte ba biso 7000 guérisons sur 8000 ndeni ba bikisi batuka na 3 minutes et lobi ke eyaki yango moko ezo kende yango moko momoni nzoto ba congolais eza to souffrir na ba malaria awa na ba biloko mususu soki elo yango ba lo eza fièvre mama si ebima yango moko mais maladie wana eza message en Nzambe qui voulait envoyer au monde entier que je suis le patron du monde. Vous avez dépassé les bornes. Le gouvernement a besoin de mariage homosexuel. Le gouvernement a besoin de mariage à Moubali na Nyama. Le gouvernement d'Angleterre, moi, c'est mon Wabali Nanzete. Donc, tant nous folio, le gouvernement bandimiango. Maman mongo azali na Moubali na yandeke na Angleterre. C'est-à-dire que bala ndeke ndeka ngo azaka na likolo. Aya kawana chaque jour ake. Yepe avandi ba sololi bo so ngo nini. Aye ko kota na nzela voiture mo nyati ye caméra zanda ko su ba kenda procès. Abo mobali na ye ta niveau nano ba mindele ba osa ba procès na Allemagne inceste longwe oboti mwana kitoko récupérer yo moko mamo sute o ya ko bala lekite ba loi voter Afrique du Sud adultère longwe bob ka bona pona makofi ba obeto me pona adultère te yo bimanga pe na bima mama Nzambe ko supporter ndenge ni bloka bo aninga yi moi batu ba kitango ako ici ba gouvernement ako ici ba économie ako ici ba église ako po ba pasteur pe mibale ba na ba pasteur mibale ya basi pe ba na l'église de réveil na ba église pentecôtiste na catholique na protestant siko yebisanga ba confession nyonso ekoi siko yo yebisanga Nzambe nini arrêter biso ba église yango moni message ya corona il faut étamwisa mitu ya bato maladi moko to yebite ndenge bandi ndenge zo sukela Nzambe oyo abandaki yango ye mo akosukisa lelo na ye yo monake monte 9000 10000 20000 to komi o komi 7000 sur 8000 donc bato atikali maladi ba 1000 pe en cours de traitement siko nombre ya kobakisa me komba 30 bon Congo ya 100 millions d'habitants ozo mona lelo yango te ezaka bongo et puis bango mo ba pote ba tamboli na kati ya ba corona ba simani maboko ba sai ba marche parce que marché va désobéir président baki ba mona église de distanciation marché distanciation et c'est normal maman faut pas bandana on est une église mungongo bima to so mutako na se na osa ndeni na telema liboko nazo imaginer ezandeni awa nde bapesi biso moyen otondisa stade po distanciation 1 mètre atotondisi noté stade ezaka plein omona bato ya na distance bato babeto libanga ya te po stade ezaka ya otonda afoti te 1 mètre bato baeshwaka sikoyo bayoki elengi donc baza pe juste côté église vraiment ils sont trop stricts na église normalement c'est pas bandata na église maman mamuneno to utaki nango et tout batalaka mabonza te batala pe que église eza socle malgré erreur malgré quelques personnes ont commis des erreurs mais il y a des gens qui prient dans la vérité on doit voir ces gens-là pourquoi l'église doit être toujours marginalisée na mboka intention pe ka bakanga église de réveil pourquoi ba dégeza na église msute partout église ba dégeza li mais to respecter église et ekosala bien penza basunga biso moni niveau bato bakomi na butu ke ba to sa sous même église te moi je crois que ba pasteur to respecter ba critères to tia ba katina ngo hôtel de ville il faut être petit la biso ba katini na ba savon parce que
biso église tokangami pendant combien de mois. Bon, on a cantine, quand on a savoir de biso parce que biso tozo changer batumitema. Ta président de la République aouti fruit église. Et c'est bon fouti biso dommage intérêt. Le lobo c'est pas ça fati béton mais aouti na ba fruit à prière. Soka zaki yanke ndenga zalai kala bato tiki akoma président na yanke wana. Enge suka la biso. Mais tala ndenge akomi kosi ma Bible côté ya biso kata Bible donc c'est très important. Donc il faut moi message pembala moko poto comme na biso zali ke banje na zongi déjà que banje qui veut dire grandeur Congo peut côté la grandeur totika mambe totika masum totika division totika ba politique ya ventre to servir peuple dans la vérité. C'est lui qui ne servira pas même na politique ato anani so servir nzambe moko yote au servir peuple te o bimaka ndengo koti ato a député o bimaka ndengo koti o nazo loba en tant que prophète o nyonso ake politique pona libumu na e simba te o pe ko sala nzambe na libumu e simba soute nzamba sa frapper Congo na eloko mobo so dans la vérité te o pa mama te mama so za na vérité te o pa mama te o moni mutu ma koti awa ata na nzala nzamba ko pouvoir kaka ata moi $10 ekoya nzambe to serva kande ye wana mama nakata ke misote nakati na kei po lisolo oike Seigneur ata moi vers mai mais là mutazi miracle bamusuka ata l'émission andimi nzambe nao moi je crois c'est la chose la plus simple papa c'est on a système à vers nzondo et tout et vers chama Nicolas TV c'est vraiment difficile pasteur mondial le bio ngana yipsi bango ngana o te ba mai na TV zama pesa nga révélation wana ba on le bio te bandikala e bana yo pe valong bato azo mema ba bidon na bato na jamais na TV muta bandi biloko na TV zanga eza pona bebisa bango te mais za révélation ya R1 mais révélation wana bato babika bazo ba miracle tant na weleki mais siko on a utilisé toujours prière à mai bato ensemble mais na écran comme difficile pour écran ya plate côté ba plasma côté bon passer à biote plasma zo e kangami na mire mo espace ezali ba kotia yokala nu batu yokala nu pasteur ekuya donc eloko ezali bolandaka révélation ya moninga te oyo nzambe asalelanga ata mosina yo akosala nango te nzambe ana ba grâce ebele nga kote na ote ya boye na professeur mamolangi azopesa combat spirituel oyo kote aote ya la grâce biso so to récolter ndambo alors muta na monopole ya nzambe azate mais monopole moko nzambe alingaka kobongwana mutu tu azala franc abanga nzambe bako comprendre lelo que pasteur asaki erreur mais et comme vie pour lelo biloko e comme vie na biso na ba musicien to comme ndenge moko ba divorce l'église eleki kokosela basi makambo bandoki eleki toyokala pe basi wana basupporte biso tina era piaka makambo oyo ozokenda kuna ese batangi koma mwasi nao yo moko bandi kofinga mwasi no non totosa basi ya ndako kende makambo non oyo ozokende wana tika mama bana na yo oyo anyokama na ero bato baondima te bafi wana lelo bakomondima mpo bamoni okomi na babote mwa veste échange tala veste tala photo no ya 15 ans omona veste oyo lata tala sapato oyo lataka ya 15 ans 20 ans ndeko nanga na tala photo mo ya 20 ans na leli na garda on a se ambeto parce que photo la mutako mona ngote era pasi era kilote langa na olata kilote 300 ndeko nanga tondima que nzamba sali biso ngolo malgré l'erreur il nous a élevés. Alors respectons ces dieux-là, respectons aussi le peuple de Dieu. L'église l'église mon a mon pasteur mo yemo accouché na sur 100 basi yemo accouché ya na 90. Siko ododima kina yo moko titi siko bakobota ndeni. Bakobota ndeni po bana wana bayaki wana potant ba obala bango yo zu résultat. Siko biso zo boma soko bana na biso moto zo boma. To changer ko ani asike bandi 2020 to ko changer te. Et là, ma bé ekobo pe bapé ça rappelle titre té. Oh maréchal en ekobo, maréchal d'impudicité et ça la répété. Atozu mundele, atozu mutu muindo, atozu mukusa, atozu ndundo, atozu titre za la raté. Yo so moni bato basala biloko wana nyoso bazwa titre à maréchal. Au contraire, li felonde zo zela biso. Tout changer. Mais ça zangaka yango wana. Oh Denis Let's oui, na lobby. Na lobby pour y changer hein. Na lobby. Tozo bunda, totika poto koma ba parfait. Parce que moi mbote na maman na biso yo mère apale moi mbote ya mama Tina moi liloba malamu na mama Tina soazu libaku ya Rolando ayoka moi bien pe mama Tina anniversaire na yo to le cas la anniversaire mama Tina yegudu na koloba na lesute po aza combattante ye moi ça po ko zwa mutu kwa denlesi au supporter faut za makasi po ngana incontrôlable
nga mo bayebi même gouvernement bayebi bakotu bayebi que laisser incontrôlable et puis so na ndimi c'est na ndimi so na ndimi na nga ote na ndimi te omote nga na wanga na président honoré Kabila te na muta FCC te mais na ndima ye moko personne na ndima mo livre na ndima lipasa ozo comprendre pour baza ba saint na benga mo ba saint donc mama Olive aza Sainte Olive parce que mutazo tonga bopito azo tsala ba bien afuta ba salaire ya ba azo sunga bato théâtre azo kunda bibeme na bango azo sunga bato ebele mama na tongi moko mapesi bato banda ko fele bakelala ata candidature atanga pasteur ya mamubule ke ndako boye azuyo pe na nzela zwa kota non mboko eza mutaya mabe au moins mbongo na ye azui a investi na mboka oyo ba ozo ba investi libanda ça sert à rien. Il faut encourager Batabo. Maman Denise Babandi. Azana mbongo ezate auto kota sika état de droit. Azo bunda malembe azo pesa maman bonga mama pa banini ça va. Mais bao baza bao ba yesika ngana o comprendre ba oneti bao ba ina beto nazo comprendre ba ngo bazo tongana. Ozo mwana mwa bandaku bandeko be ba udina ba difficulté bazo tonga mais to pesi bino ane mibale ose koki bosi bozui ba ndako botongi mbalo siko bo bandokaba bo fongola pe maboko culture congolaise za muninga ozimwe loko kabula tamo muninga na yo aza pembeni po moi 20 ans yepa ke accueil marché apesi musu moi 10 mbongo zo kitane te pa Mobutu ezai bongo bato aza salaire biete mais Mobutu mbongo ezai na nzela mutu na mutaza o se retrouver na circuit mais oyo circuit mumbato mona iska mbongo te do bakangi auto so monate non bo fongwa au nom de Jésus parce que ndenge zana il faut bo fongwa po mongo pe kitatina se bo fongwa au nom de Jésus au nom de Jésus bo fongwa au nom de Jésus parce que na bato pe FCC bakoma bo makasi oh oui na bango pe bazaka maboko pete bakoma bo makasi ba on dirait ba yebi ekseka ba okende te ndeko na ngai to abana mboka bo fongwa bo nzambe pa fongola bino bino tsiko ko mo kale ondire bo asusiri na lobitende bo fungwama kala mukonzi akala so bengi okozi na mirota mikolo ko mukonzi ko tseni ta pia $10 ngaku na ozwate ata mbongo nayo na expliquer yo yo ana nango te ba pesi yo boy obeza $10 Voilà, merci beaucoup, c'était le pasteur Denis Leslie. La oboya baba. Donc c'est une façon de parler que toi, africain. Vraiment. En tant que des Africains, on doit partager. Vraiment. Les athées qui sont obligés au pays de mais africains. Corona bomi biso, bokani sape ba pasteur. Pour danger dans une église. Gouvernement en tout cas bokipe ba pasteur. Bo kabila biso ta bakatini, maman Denise kanisa biso ta bakatini. Otindi la biso bakatini. Kasi katino ya mai po ba kasonga lobi kamala nanga kasonga lobi so da katini kwa kamala nanga to banane na era pasi tine biso penza ke mundo po benga wa kamala nanga ayebi to kamala nanga penda do alobi na biso ate église wa kamala nanga na yo kangayo sadi kende za na ba aider biso de maman livre asangisi ndambu mama Denise asangisi ndambu nani sisi basangisa biso na hôtel de ville nani Ngobila d'abord message au baloba ya Ngobila ya lokuta kiti mon $5 ata maji wana saimaki enge simba te to la na se toto sa ba kiti na mabele modelo le 15 ba fongo biso c'est ça mais ata na mabele to la pour te souffrir pendant des mois, te souffrir dans une église. Mais il y a Rosanga offrande, Nadim, tu peux souffrir. Yangwana. Et puis, tu sais, Yango, maman, tu vis dans la 10 000 offrandes. L'homme te pèse sur en haut. Si tu vis alors, et là, tu sais, pasteur, conseil na pesibino. Bo brutaliser batute premier dimanche. Basenga mukie, malembe. Tika bandimi ba pesa mbongo nde balingi, mukie obana ngo ba pesa pardon na basali na nzambe. O bazolanda nga ozi chance on na ngo za poto za kin. Pardon. Bo bandaka kate. Oh Dieu m'a dit, te. Tika peuple ba yana losambo bakeni. Pardon. Ba souffrir peuple wana. Ba nyokwami biso kudu toza théâtre na ba téléphone na ba TV mais bandimi ba souffrir na bandako to kene malembe na yebi ke to uti pasi to uti ne kulusu to kene malembe o po o ya kokutana na pasteur mikolo ya après les 15
oye na ba dossier makasi onde na zaboye na olota bien te na butu ndako na nga nazoyoka ba musique ezobetaka. Faites attention. Bino be bandimi bozwa kimia bozwa na confiance ya kosambela po kutani na fo moko boye asukoli yo ndako nyonso. Yango nazopesa yo conseil kanga makambo na yo bondela nano Nzambe. Bondela Nzambe wana oyo osambelaka oyoka yo. Oyo kende omitika na monoko ngando na lero oyo okuta na passé ya bien oza bien. Okuta ela na reke esili ale yo. Donc na ero oyo ba reke na kati église pe batu normal baza. Nzambe a épargné yo ozwa foi yo moko ke Nzambe pe a résoudre des problèmes na yo. Maman, merci. Merci beaucoup, papa. Papa, na sepeli mingi émission eleki malamu mingi. J'espère que bat balandi biso pe basé à sepeli. En tout cas, yo mutozu libaku ya rolanda émission o tika commentaire ya malamu rozala. Vraiment malamu mingi. Merci na bato nyonso balinga kanga, merci na bato basoutenir kanga et surtout merci beaucoup à mon pasteur Jean Bosco Kindomba. Tous les fidèles de l'église sont précieux. En tout cas, Kalaté, tozo mona na pona gloire ya Nzambe. En tout cas, un grand merci à mes parents. Wana pe na bo Sainte Tania Kitoko Diam, ça gros bisous à toi ma chérie. Joyeux anniversaire à Ersil Pechanga Black Line. Nabino Bato Bolandi émission à Lelo. En tout cas, merci Nabino Bato Botika commentaire ya malamu. En tout cas, un grand merci. Tania Kitoko chic dame, Tania Diamso Kitoko chic dame, grande dame. Nyonso ya dame ezalaraye. Donc nyonso makambu Tania Kitoko chic dame. Diamsa, gros bisous à toi depuis quelque part hein. Balobi confirmé aussi là. Au Sarana Airways comme d'hab, en fly. En tout cas, gros bisous aussi à toi, Laura Moulunda, MSL, toujours bientôt logo Zokota. Laura Moulunda, gros bisous à toi. Mouna Swag International, Yaya Moto, gros bisous à toi. Julia qui casse sa grosse caisse, na Bossani Ote depuis Djobour. Félicitations et bravo na salon na biso Toko na Djobour et Fumwami. Donc, tant on a Zoya, on a Ebige, Nyoso, Yanga Suki, tout Manzaka et au salon, il y a Julia qui casse sa grosse caisse. La coordonnatrice de la chaîne Stéphanie Seling et Safira Kaïdassan. Gros bisous à toi ma chérie. Bertingue, je t'ai pas oublié. Gros bisous na bateau nyonso baninga grâce numbi. Gros bisous na baboni nanga. En tout cas, je fais des bisous au botama na mois ya août. En tout cas, boza et belé. Ba gros bisous na bino Irsit Pechanga Black Line. En tout cas, Yaya Moto. Gros bisous à toi ma chérie. Une année de plus on Zambalola. Asala obola Moussa c'est fait hein. En tout cas, Irsit Pechanga. Gros bisous à toi. Tina Moussa sala canadienne. Na bossa no pa kotenga mabe simba. Tina Moussa sala canadienne. Gros bisous à toi. Yo pe Kalaté tozo yembela yo. Et bientôt c'est l'anniversaire de ma mère. Ye pa botama na août. Yo mona na nga bato août makas. Obotama na août zoa bisous ya grâce nombe 0044 trésor mwamba. Yo zana ba dossier trésor mwamba. Partenaire officiel. En tout cas, merci. Nayo mutozi libaku ya Olandanga, Osepelaranga. En tout cas, ba numéro na biso ezawana, bon contacter biso pour na et on ça plaisir. Merci à Hilaire, merci à toi mon caméraman derrière la caméra et batanga raité donc l'homme invisible donc asimbi caméra na ndenge moko. Merci beaucoup mon frère. En tout cas, restez branchés sur AM Télévision Numbi TV. Elise Moulanga logement mais de moi. Gros bisous à toi. Lila Semé Tambaya. Ba monité yo raya nanga. Madame Boui frappe encore en tout cas recette Boui gros bisous à des canailles. Bosé belé surtout bandia ouais pourquoi pas Dauphin Boui depuis States. Dauphin Boui gros bisous à toi. Bye bye.